Mbote balingami, bandeko ba bolingo. Nasali mwa message ya moke oyo juste mpona kointerpeller, ndenge tomesana kopesa bino baconseil étant baéducateur de masse et moi moko ya baéducatrice. Bandeko batindeli nga video ya ndeko na biso mwasi oyo tozomona na otanga nkombo na ye te pour des raisons personnelles. Au fait, nalingi ezala mwa anonymat na bandenge moko boye. C'est vrai, bato bayebi ye de près nde peut-être bareconnaître ye. Yango bomoni nazwi capture na ndenge ya mwa mopanzi et puis en tout cas nazwi kaka elongi likolo na bo nazwa na se, sinon te esala bien te. Je suis mère de famille, aza mama ya bana e tosalaka bambeba to ya bato e nakoki mpe kose retrouver na bétise e osalanga mpe mpasi so basambwisi ngai. Ya mwasi, bisika ezwami yo lukanga, batindeli ngai video na yo, bapropose nga mbongo nabeta lisolo na yo. Nabo kosala yango, nayebisi bango bazela, nayebisi bango bazela parce que na mpiaka moko, mais je peux pas le faire na mwana Nzambe et surtout que pasteur na yo, c'est un père pour moi. Nabona ntanga nkombo ya église, Bakongole bazalaka boyoka, babandi ofinga pasteur ya bato, babandi ofinga na église ya bato. Et pourtant, ntango ndeko na biso akende kosala makambo na ye, pasteur azalaki te, ye mpe te moto atindaki ye. Donc nabona ntanga nkombo ya église, nabona ntanga nkombo ya pasteur na yo, nabo mpe natanga nkombo na yo pour ne pas alerter les gens. Certainement yo moko okomi ye bokose retrouver et puis bato oyo peut-être bayebi yo de près nde bakoki ntango mosusu koreconnaître yo. Et juste un conseil, comme d'habitude nde tomesana kopesa bandeko. Nayebi te toloba na monoko nini, mais tokolemba koloba te, tolemba te. Nayebaka te plaisir nini bozwaka lorsque vous filmez vos intimités. Et certainement ezalaki, balobaka nini, ezali na consentement ya bino mibale, mwasi na mobali. Tu étais aussi d'accord, parce que namoni ndenge moko ozotala mpe caméra na ndenge chéri aotala caméra e nde bozosepelisa yango, bozosakana nango, botie na nzembo ya Chila Mwana, bozobeta makasi bino kuna, yebisengo e mpe ya sonam Dadi Likambala. Nayebaka te plaisir nini bozwaka lorsque vous faites ces choses. Et botala sikoyo baretombées. Maman, ma chérie, ma sœur, tu as des enfants. Sikoyo lelo baimage oyo ekómi na maboko ya bato nyonso boye. Nga na kopartage te parce que napartageaka te. Bato bayebi nga, bayebi bavideo ya banudité, surtout ya bana basi, je ne partage pas. Naza mwasi, eza esengo te, eza lokumu te, eza fierté te. Tu as des enfants, maman. Bato ya kobeba bazalaka nde batindeli ngai ndenge bakotindela mpe bato mosusu. Et si ça tombe na maboko ya motu moko ya mauvaise foi, ayebi yo, ayebi bana na yo, boyebi Bakongole, mais bacapable ya kolakisa yango bana na yo, Mpo na nini tozo kozwa mayele te? Mpo na nini? Combien de personnes baosala baerreur oyo? E ntango bato, makambo ekomelaka bato mosusu, ezalaka ndakisa mpo na biso. Ntango omoni moto songolo bapublier ye, mais tu dois faire très attention. Lobi soki na bandaki kosala yango, natika, on ne sait jamais. Mitema bato, Nzambe kaka moto ayebi nani yango. Est-ce okoya kondima ke moto asali yo boye akosala eloko? Nayebi te, à moins que ezala yo moko moto partageaki image, mais je ne crois pas que yo moto partage image. Par rapport nde babeteli nga lisolo, yo te moto partage image. Nalingi mpe nabeta lisolo yango te. Mama, eza mayele kobandela so eloko te, bien que mai esi esopani. E naoprofite naloba na bandeko mpe misusu, ezala mibali, ezala basi, mingimingi basi, parce que mwasi nde moto asambwake. Mobali akotambola motakala awawa, towololi ye, toseki, mais ntango alata bilamba azongi kaka, bana basi oyo basekaki ye wana. Akolinga mpe kaka wana, bakolinga na bango ye, bakolinga ye. Mais par contre, mwasi soki atamboli bolumbu, mokili momemoni, bawololi ye, baseki. Mobali akolinga ye oyo amonaki bolumbu wana, eza kaka akolinga ye mpo aluka ameka, agoûter, adécouvrir eloko yango namonaki ya mosuni wana. Eza mpenza ndenge wana. Bolimbisanga, nazalaka bongo ere moko, faut oloba makambo tel que ezali. Akozwa yo te mpo abala yo, parce que osambwe. Mais malheureusement, tozoloba ndenge tozoloba te, Tozoloba ndenge tozoloba te. Vraiment, tokopesa toli ndenge nini? Ma chérie, cherche moi bapropose nga 500 livres, mais naboyi, bien que na mpiaka, bien que na mpiaka. So olukeli nga ata mwa 100 bale moko bo, ata opesi te, eza teke naoya obeta lisolo te, naobeta te, naosengaka. So olingi mwa 100 bale moko wana, esa bien. Talaka, nabomeli yo moto, nabomeli yo moto banini. Mais bon, c'est juste en passant, toza musée galerie. En fait, nalinga juste napesa conseil, bandeko, totika makambo tozosala oyo ya kofilmaka baintimité. Eza propre te, eza kitoko te. Nabona beta lisolo ya ndeko oyo, pasteur na ye, nayebi ye, c'est un père pour moi, un papa qui se respecte. Et église na ye, nayebi yango, eza parmi baéglise oyo eyebani na Londres ya minene. Et puis ekozala kitoko te, eza malamu te, ezala propre te. Aza mère de famille. Esalinga mpasi, esalinga mabe makasi ntan namoni image oyo. Et puis video ya soki ba 2 minutes, Boyebi na oseka nini? Oyebi nga nakamwaka bachrétien. Oyoka mutu bayebisi to adore Nzambe, Nzambe na komiso na pambolo na sanjelo, obateli nga suki ne wana rrr. Loba o maloba esili. Dieu a créé des merveilles. Okende ntango okumisa Nzambe, ozoyebisa Nzambe oyebi wa mayele. E sœur akomi bilobela, akende na gauche mabe, azonga na droite mabe. Aïe, je vous aime, hein, à suivre. Ma sœur, cherche-moi s'il te plaît. À plus, au revoir. Eloba Dadi de Kamala.